Misyon nan denge to zali kolobe la jinetik. Kongole yi fa telema. Mon feri e zali katiaba mizisyente. Mon feri e zali ma kampani. Donk e zali nan eza ki komini Kitambo. E mon feri eza Kitambo. To zali kolobe la komina Kitambo kombo e wuti na stanele poul flama. Nan denge azwaka kombo na vil de boma ya bakongo. Po atonga. Komina Kitambo na ndenge ba mindele ba vanda wana na ba commerce na bango. Donc komina Kitambo ezali ville ya ba mindele. Tozali kolobela. Mobutu a separa komina Kitambo est Gombe, ouest Ngaliema, sud Banda na ndenga la Mbushire. Tozali kolobela. Laurent Désiré Kabila na ndenga politique ya Kabila ezali ya ba miyibe. Muse Kabila azalaki muyibi. Mafia avana na rebel na katanga ya zamba po aiba na ndenge ya bundi la Tanzania na za na Rwanda na kote ya katanga baluba ti kote ya baswahili azwa 100 milliards de dollars ya badiama apesa na apesa pei Rwanda po etonga na ndenge azalaka kote ya groupe FDL ya ba Rwanda. Tozali kolobela basi ya ba makangu na ndenga ewa bora na frontiere ya Rwanda tipe be na Goma. Basi ya bakangu Zaina na Safia na Mania. Basi ya Muzi Kabila, Janet Eme Kabila, Joseph Kabila na Zoe Kabila. Bana ya ba makangu ya Laurent Désiré Kabila. Tozali kolobela Paul Kagame zali tushi ya ba Rwanda. Aboma Birma na 1990. Tina guerre ya 1994 na ndenge aboma batu ba utu. Tozali kolobelela na complice ya Muzi Kabila. Kongole telema na ndenge Congo Belge ezali Congo ya ba dollar emati ya ba américain ezali soutien ya rébellion ya ba américain. Tozali kolobela Congo Belge ezalaka te ezalaka na époque ya 1960 bakosa ba Congolais. Ciao, ciao. Nengen zale zala kati.